Soki ntango ozo évoquer gege wana, c'est que bolala na wana gege po pasteur obalaka te, se olala na eza date ya séduction. Ntango atiaki yo pasteur otya oyo okobema mama mwasi, obema mwasi, donc mama mwasi, donc se kolalaka na gege. Pasteur molala na gege eza soni mpo ozobala te. So par exemple loso libala ya na église, nga fo ya neti exemple ya na bana na église, non yo na pamba libala na ngai. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Ok, merci très cher téléspectateur nayebi vraiment vraiment boza ebele ya kolanda émission na biso na www.congofrance.com. Merci beaucoup à mon boss, monsieur Josué Didi Dipumba, pourquoi pas à notre manager, monsieur Junior Bookson Boukassa Ampero. Merci beaucoup aussi à Papi Messi depuis Lukampa, pourquoi pas à Mandela Mugonda. Merci encore à Mami Milinzemba Motema ya tous pepele ya Mbetolo, Mama Likelemba. Merci aussi à Malolo Loris la Congolia. Merci beaucoup ma maman chérie na conseil opesa nga na yoki et puis na kosalela. Merci beaucoup à David Olito Moto moko bien, pourquoi pas bakoli na nga DGC ya qui est pas Diesel à London. Merci beaucoup à Tony Loka Bongo, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Merci, voilà, un gros moulé, sujet toza nango lelo ya micro baladeur au gros moulé nazo tambusa yango. Sujet na biso eza ya pasteur Mbiye oyo mingi mingi babenga na kombo Réserve de l'Éternel. Voilà, na album na ye oyo ya ucho bimisa awa tout à l'heure awa. Tomoni ati au nom de Gege, ba Gege sort, voilà, même tina ba signe ya misapi toyebi te soki eza nini. Est-ce que vraiment azalaka la réserve de l'Éternel ya solo ou pas? Voilà, la grosse moulée de la presse congolaise na bino. Nazwi micro nanga ya Congo France, nazosala siko micro baladeur. Merci aussi muna artiste metu noir devant la caméra malgré ba problème ikampi ko ekosimba kaka. Voilà, grosse moulée nazotambwisa siko micro baladeur nanga na sujet na biso toujours ya pasteur Mbiye, na basine et puis na ba gege sort. Voilà, tozo comprendre yango te. Voilà, grosse moulée na bi kosila boye te, fo natambwisa micro baladeur nanga. Voilà, grosse moulée na koti siko na nzela, natambwisa micro baladeur nanga. Quant à moi, je dis bonjour yaya. Bonjour. Ok, merci beaucoup. Moi et moi message nakoki koloba, sujet na biso eza ya pasteur Mbiye, na album na uti kobimisa awa, bagege sort, au nom de gege et puis basigne oyo asali ya boye, nayebi te mpo na yo okoloba nini par rapport à ça? Oui, merci d'abord. Mpona likambo ya basigne, naza au courant te, mais affaire ya gege, nga mpe nayokaki yango, nasalaki neti mwa kodouter, mais jusqu'au point vraiment natie na litoi, nayoki vraiment sort au nom de gege. Voilà, bon, en tant que humain, naluki mpe nakota na internet na vérifier, namoni figure ya Moïse Mbiye na petit moko auti koyemba nzembo oyo ya Pakole Fongi. Voilà, ye mpe aza na kati oyo batie quelques affiches ya baartiste oyo baza na kati ya gege. Je ne sais pas que gege elakisi nini. Ok, merci beaucoup. Sikoyo, selon yo, pasteur Mbiye aza vrai pasteur ou bien faux pasteur? Bible elobi ne juge point, wana eza makambo ye na Nzambe na ye. Voilà, ok. Merci beaucoup. Voilà, la grosse moulure de la presse congolaise. Nazo continue kotambwisa micro baladeur na nga, sujet na biso toujours ya pasteur Moïse Mbiye, la réserve de l'Éternel oyo emesana kobengama. Voilà, grosse moulure na bi lelo vraiment na kotambwisa micro baladeur na ngai. Nayebi te, quant à moi, je dis bonjour yaya. Bonjour grosse moulure. Ok, merci beaucoup yaya. Nayebi te, sujet na biso toza nango ya pasteur Moïse Mbiye par rapport ya basinyo asalaki et puis basinyo asalaki et puis ba gege sort, au nom de gege. Par rapport à ça, yo okoloba nini selon yo? Mpo na nga na bapasteur afozanga na motu, mpo na moni avant na bana kotana bagege, pasteur, na moni na Facebook na yo okomi deya kofinga bafani na yo, sali soni. Affaire gege banda lelo te, basala na solo ke banda lelo te. Depuis album oyo ya Champion, asala basina na élimination, basina boye, basina boye, asalasala basina ya marque de la bête wana, asala yango fort. To liboso do alandelaka oyo eza ba coïncidence, nabetaka sente, ah, bato bacampagne nabetaka sente, tobombi. So oyo pene ebimi na ntango na ye, sort au nom de Jésus, sort au nom de gege. Gege nde nani? Komba elongo Jésus komi gego, nasala erreur ya ndenge nini? So tobisa va gege, tolongoli sino Yesu mpo ya nini? Mpo sino elakisi sali Satan, bato tu batiaka yango, bato élimination batiaka yango. So sino oyo otyango mpo ya nini? Zali na esprit na sino nde ezali oyo nde eza boye maseke. Oyo elonga mutu, marque de la bête yango oyo elonga mutu, marque de la bête oyo. Soki otali bapasteur tout balobela yango mama marque de la bête, eza marque de la bête oyo bana Apocalypse yango bazobamba Gege. So Gege wana, mpona expliquer bino, mpo totala barecherche yango sur Google, Gege aza déesse oyo ya séduction, aza sirène des eaux. Abandaka opération na Inde ti a na monde, atambola na tout l'océan ya monde oyo. Soki ntango ozo invoquer Gege wana, seke bolala na wana Gege, po pasteur obalaka te, seke olala na eza déesse ya séduction. Tana tiaki yo pasteur otya oyo okombe mama mwasi, okombe mwasi, donc mama mwasi, donc seke olalaka na Gege. Pasteur omo olala na Gege, eza soni mpo ozobala te. So par exemple loso libala ya na église, nga fo ya net exemple ya na bana na église, non nana pamba libala na ngai ndenge mpe basango, mpo yo pasteur obala te, oditamaka, ozodondaka na micro nde ozalaka wana. Ata sédation tika, ata bapasteur mosusu balaka te. Soki mokolo okufa, banani baza wana? Donc eza soni mpona pasteur, faut se repentir, faut se repentir, mpo makambo Nzambe asalanga blague te. Ozolobaka yo soki Gege, mpo ani Nzambe azotikanga, mais tomona bato asoloka balati lelo, bato baza minene bana bakisi, mais Nzambe abotela bango mpo ali base repentir. Repens-toi, pasteur, sosala mosala na s'excuse, tika kofinga bafai na Facebook, po biso biso tolawuki yo, tomoni yango bukala basede na yo. Zonga moto, pasteur, tika mambo bagege, sambela Nzambe ya solo nde bafanki noto basambelaka, batoms bari papa bamichel bakenda na maekala mai bengo mosopa yo ama ofinga bato na bafacebook o aza mosala. Nani wana? Maekala mai ama ofinga bato na Facebook o aza mosala Nzambe, botika. Il y a des héros sans histoire. Héros histoire ya makambo bakisi ya normal te, héros faut ozala histoire ya makambo ya Nzambe, donc eza bongo. Voilà, ok. Mpo na yo, Moïse Mbiye aza vrai pasteur to faux pasteur, po to clore na yo? Bah, bien, ne jugez pas afin que vous soyez pas jugé, mais soki tokomo jugele, eya faux pasteur. Pourtant de la fin yango momona na sikoyo pasteur un d'abord tie orgueilleux, mpo toloba biso tomona biso toba kinois, tomona makambo toleka na kini awa, mpo pasteur mwasa tonyonso aloba makambo to ya vérité vie na ye. So yo oza na orgueilleux, moi dans la vie c'est pasteur oyebi kosenta pasteur asenta, eza soni mpe pasteur osenta mobomba leloko mpa bandimi na yo. Oza faux pasteur, repens toi ntango asuka yango, repens toi. Pasteur asala nini? Amoma bagege na biso bani azolobaloba wana, abeta bababi, abeta mpe boni. Voilà, ok. Merci beaucoup, Papi Messi. Mandela Mugonda, allez-y comprendre, grosse moulure. Nazo continue côté micro baladeur nanga. Restez toujours scotché, branché sur Congo France et puis bon s'abonner toujours dans Congo France. Babi grosse moulure, fidélité, la patience paye. Voilà, grosse moulure naza toujours na sama collaboration nanga José Didi Di Pumba. Voilà Moussa les osala makaka à suivre. CongoFrance.com. Voilà, ok. Merci beaucoup, grosse moulure nazo continue kotambwisa micro baladeur na ngai. Nayebi te, nakutani na papa. Papa, s'il vous plaît, s'il vous plaît, toza vraiment direct et puis devant la caméra. Je dis bonjour papa, avec tout le respect. Bonjour madame. Ok, merci beaucoup papa. Tomoni vraiment frère, album na biso ya frère Moïse Mbiye oyo euti obima tout à l'heure, tomoni basort Gege en nom de Gege, puis basigne oyo tomoni. Selon yo, tant que papa responsable, okoloba nini par rapport à ça? Basigne par rapport ya? Ya clip oyo pasteur Moïse Mbiye asali, tomoni basigne ya boye, et puis soki oza mpenza na matoi oyo koyoki mpenza bo atie na kati sort au nom de Gege, toyebi te okoloba nini par rapport à ça? Bon, nga naza na commentaire ya kosala te. D'abord, Bible elobi: "Qui es-tu pour juger le serviteur d'autrui?" Bon, toza na Kinshasa, eza na monde ya baspéculation oyo bamoni ke baestime ke eza ndenge wana, baya na bapreuve. Mais ngai namoni commentaire ya kosalela te, ezotala kaka bato basali bajugement wana. Mais étant donné que Nzambe apekisi bajuger baserviteur na ye, ngai na commentaire ya kosala te. Oyo baestime ke eza bongo, baya na bapreuve. Voilà, ok. Merci beaucoup, papa. Grosse mouline, nazo continue kotambwisa, nakutani suna grand coopérant na biso, grand cher na biso, j'espère bomoni kala ingangu kala itekene. Quant à moi, je dis bonjour yaya. Bonjour. Ok, merci beaucoup. Nayebi te mo nungu nungu ezotambola mikolo ya pasteur Moïse Mbiye na ba signe asali na ba clip na ba sort au nom de Gege, po na yo okoloba ne? Mpona ngai na se remercier vraiment na ba misala na ye oyo azosala mpona Congo. Basigne wana asali na sort au nom de Gege, asali bien to asali mabe? Asali malamu vraiment. Asali bien, hein? Oui. Sort au nom de Gege, hein? Ouais, kitoko. Okay. Na ndenge asali basigne wana, asali yango bien? Kitoko, kitoko, vraiment kitoko. Ok, merci. Ah. Félicitations vraiment. Ok, merci beaucoup. Ça langage que ye, voilà grosse moulu. Nazozwa ba avis ya mutu na mutu. Nga na GGT, voilà grosse moulu. Nazwi ka micro baladeur na nga, nazosala ba sujet na nga ya mutu na mutu. Tokotani su na maître Pomba sans maître na biso na ebité. Quant à moi, je dis bonjour maître. Bonjour. Ok, maître na ebité moi nungu nungu ezotambola na mboka awa ya pasteur Moïse Mbiye. Na ebité basini oyo asalaki na album euti obima sika, basini asalaki boye, puis alobi sort au nom de Gege. Gege oyo atangaki aza sirène oyo ya mai. Okoloba ni par rapport ya pasteur Moïse Mbiye? Nga na koloba ke pasteur Moïse Mbiye aza mosali na Nzambe monene. Biso toyebi na mokili oyo, na monde oyo nde toyebi ye. Bon, soki ekomi na ba au nom de Gege, bon, tantôt mo tonalité ya motu mpe echangeaka. Ntango moto akomi na rempli du Saint Esprit, hein, okoki koprononce mo moko boye ebimi na ndenge moko boye ya parler en langue. Bino sikoyo bato ya mokili bokozwa yango na ndenge moko boye ya bino moko ke mo moko ebimi au nom de Gege. Bato bayebi au nom de Gege wana bazali, mais biso toyebi ke Moïse Mbiye a mosali na Nzambe. Soki au nom de Gege ebimaki na monoko na ye, baoyo bayebi au nom de Gege wana nde bango wana nde basalelaka makambo ya ba au nom de Gege. Donc biso toyebi ke Moïse Mbiye a ebimaki nango kaka par rapport ya Saint Esprit. Oui, tokoloba ke par rapport à Saint Esprit, mais mokili tellement ke eponesaka mingi maloba bakanisaka toujours ke motu asalaka mabe. Ntango moto azwa mwa bangenge na ye ya koyemba nini, ya koteya sango malamu, kogeri bamaladi, sikoyo ekoki akóma ke oye akomi na kisi. Ntango parler langue ye na monoko na ye akomi koloba neti mwa ndenge moko boye, bato bayebi yango te. Bango bayebi yango, il faut azalaka rempli du Saint Esprit. Voilà, merci beaucoup Yaya, merci beaucoup. Voilà la grosse moulure de la presse congolaise dans Zwa Kara Bato tokutana na bango poto clore. Vraiment na émission na biso. Merci beaucoup. Nous sommes vraiment à la fin de notre émission. J'espère bomoni la grosse moulure de la presse congolaise si oyo grosse moulure na tambusi micro baladeur eza par rapport ya pasteur Moïse Mbiye oyo vraiment un album na ya uti ko bimisa awa basine et puis on a des Gege là grosse moulure nazosalaka mosala ngai. Et puis toza juste na avenue ya pasteur Moïse Mbiye, place la grosse moulure de la presse congolaise naye kosala interview na nga. Voilà, yango nayebisaka bino grosse moulure oyo esukaka na plateau te. Et puis grosse moulure nazwelaka bino rien que ba information na source. Voilà, toza vraiment na avenue ya pasteur Moïse Mbiye. Voilà grosse moulure naye vraiment kosala micro baladeur na nga juste na avenue ya pasteur Moïse Mbiye. Vraiment eza na batu na mutu apesi avis na ye, ça langage ke bato bapesi ba avis na bango. Merci beaucoup. Tokomi na biso vraiment na suka ya émission na biso. Nga na bino tokutana kaka, rendez-vous toujours na Congo France. Merci encore à mon boss monsieur Josué Dili Lipumba, pourquoi pas à notre manager monsieur Junior Boukson Boukasson. On peut remercier aussi à Papi Messi depuis Lukampa Mandela Mugonda. Merci beaucoup à Jean-Marc Kabunda 520 Giga Babi Yaoli Moucheni. Merci beaucoup à Apocalypse Bella, pourquoi pas à Mamé Méline Mbongo Tema ya tous PPD ya Mbetoro. Merci aussi à Malolo Loris et la Congolia. Merci beaucoup David Olito Moto Moko bien. Merci aussi à mon artiste métier noir Marguerite Makambu Yikampi Kokara et Simba. Nous sommes vraiment à la fin de notre émission. Quant à moi déjà, je dis merci, au revoir, bye bye. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.